babuzo ba ba passer bazui ba si akobota bazo la la ba si abatu. Ça c'est pas la connaissance. Oh bona obota pasteur je moi c'est mutu alali na ye bazo tordre ba écriture meno zana na discernement papa passer yebi sangai basho yo babota ki na bible wapi balala ki na bang sara ye mo kwa kele bola nana atikana marine an mama ya samuel to femme de distinction. Mais pasteur, assure-moi si à mon tour, tala a yebisi, toke negosta la prière na hôtel. Mais zamba kimi église, a ke goste la délivrance na hôtel. Il faut la connaissance. Zamba kimi esika na ye. Délivrant pas pasteur, assure-moi si à batouba, ke goste lango wapi na inter. Ba goste lango na kitambo. Alongoli, abakole mafuta na clitoris. C'est la comme, iya, iya, balali ye. Ndebiloko na ye ko silisa wana.